Fara ane le kaki Molandai masolo pe belé quoi. Mais oyo sikoyo kuna pe Molandai ba boss ba alaki. Neti ba Michaud Pangasudi ba boss. Ba Daya Shop ba boss. Molandai ki pe ba Alpha Business. Mais ndeka to banzela kabino toujours. Or que ndeka to zawa na cadre ya ba business. To bossa na ka ke to za na mfumu. To bossa na ke to za na mfumu ndeke boza na ba parler bo sepela po mokonzi aye. Ye aboyi masolo ya kubenga ye prêtre. Il paraît ba business wana auto sala ya mike wana ya ndako. Ovandi na kwa wana sali business. Ovandi bo sali business yango te. Richard na Cork. Bo sala ba business o ekemba. Neti ba business o ya ba salon franc na kati ya Belgique na Bruxelles, le meilleur de Bruxelles. Alors mfumu ya lobito benga ye boss te. Abito benga ye o prêtre te. Ya lobiye komo na ye mfumu. Bana ki na yebi ke place bozana ba parler bozo luka. Boye ba jansi alinya bisa biso nini. Nani yango prêtre, nani mfumu na poto na cadre ya business. Pe mfumu wa blague ta ba japonais ba wana jago pakata. Oyo ba benga ko japonais. Ah, ba benga ka yo japonais Fredi Ndongala. Alino Sana. Ale Mandebo. Ba japonais mfumu alobi azaka japonais te Jacques Mbinza azaka ka japonais te yazali naba masolo penda poche vendre puis business wana za reconnu et pas ya présidente ya Irlande bana mukili mobimba na Irlande ezala na mwana mwasi muta dirijaka donc présidente ya Irlande ayebi business wana kutu akenda na kati ya bureau wana balia. Est-ce que yo business na yo ata président ya Irlande asa pesa moi mbote président de Irlande benda yeke non bonjour papa na sepelia osala bien mystique fourmi wana za business oyo evanda biso tozana commentaire en chabino te na kati wana tozana loka olobana bino te mboshi place ozali kuna mboshi lipasa place yo zali na Donegal yebisaka bango ke mfumu azali mboshi mfumu aye bosepela tosha na salon ex Firenze le komi pour comprendre kaka a changer ba benga Abramovich bazo benga Abramovich boss asika komone Abramovich donc apesa talate Germain Lula apesa atalati boss bino tu ba boss mais botala les boss des boss Edi Kimpweni tozo benga ye mfumu place ozali to banzeli yo po bana kin basepela Sami Pro a monisaki bilili wana prebela puis toleka na sepeli na ko komona bino wana zamba na ngai soki na bizamba parce que tozali musika na capitale ya mboko tovandi on va bengi Dublin. Alors Yambo Tosengi d'abord merci infiniment parce que bolongwe musika ngai nazali moko ya bana Congo na biso Congo na bino pe lokola. Alors tozali na moko yo kamwa mikolo ebele tolingi tolakisa na peuple et puis gouvernement ya mboko ke tozali quand même coexister. Nazali businessman naza na compagnie na ngai oyo ezali siège nango ezali na Castle Bar ezali Cantine Mayo place nde compagnie na ngai ezali kombo ya compagnie na ngai ezali Fast Eddie Recruitment.
elakisi compagnie neti oyo tobengi force place okoki koya koluka mosala, okoki koya kozwa idée ndenge nini ya kozwa institution ya mboka oyo, puis koyeba comment créer business na yo. Donc yango nde tofongola compagnie oyo mpona kopesa bandeko na biso, et surtout pas kaka bandeko na biso mboka mosusu mpe bana ya mboka tout ça. Yango nde tobengi compagnie yango kombo nango Fast Edi Recruitment. Partout ozali na Irlande, soki otindi CV na yo, équipe ezali wana ekoexamine CV na yo très près, et totindi yango na bacompagnie oyo ezali kosala demande epa na biso tolukela bango batya misala. Soki oza na qualification ya bien, alors toponi CV na yo totindi yango partout oyo compagnie esengi biso bacandidat. Tokoki mpe kotinda CV na yo na Corée, soki compagnie moko na Corée etindi biso ke non toza na besoin ya mutu tel na qualification na ye, alors ata na Tchad, ata na Congo totindi CV na yo. Soki bandimi yo okoki kokende banda mosala kuna. Nazali na 4 travailleurs oyo baza na nga na kati ya bureau, puis naza na 2 avocats, et puis naza na 2 accountant oyo batala makambo yango, puis naza na moto atala mambo ya sécurité ya compagnie tout ça. Donc naza à peu près na 9 travailleurs. Tozoke na 3e année d'expérience depuis tofongoli Fast Edi Recruitment. Photo wana nga na présidente ya mboko, donc mokonzi ya mboko oyo ezali mpona koféliciter biso ou bien précisément ngai na ndenge nazwaki initiative et puis idée ndenge ya kosala recruitment oyo na mboko oyo. Ayaki koluka ngai, ayaki awa avandisi biso ba businessman ya Mayo, Kanti Mayo na Irlande, koto oyo na West. Nga nazalaki moko ya ba première bato basali recruitment na mboko oyo, na certificat oyo bokomona nsima na ngai na bureau. Afélicité ngai, akomisi ngai na initiative oyo. Donc ezalaki na cadre neti ya ko remercier nga na mosala nazali kosala na mboko oyo. Omoni idée wana eyaki te na lamuki na ntongo nazwi idée ya kocréer recruitment. D'abord batemps ebele tovandi na Europe, si on a bien Europe, vous allez comprendre. Na Irlande tokendaki classe tosali business management, ntango tosilisi esengi tosala human resource, nasali examen nazwi bomona ba diplôme na ngai. Yango esaliki tocréer, ntango osali human resource business administration, yango esaliki tocréer eloko oyo tomeka kotambusa recruitment. Nazwi mindele, alors navandisi bango napesi idée na ngai, yango tozali kosala eloko recruitment. Naza en tout cas nayebi te ndenge otuni nga naza première congolais ya kobo oyo noir oyo asali recruitment na Irlande nyonso. Donc eza ya confirmation, eza ntango naki kozwa certificat ya recruitment balobi ozali noir oye kosala demande ya recruitment na mboko. Donc eza avanga azalaki te. Donc après nga bakoya la na boite, après nga bakoya na bango menaza ya yambo pour le moment. Donc na côté wana naza mfumu na marque na nga, naza prêtre te, naza mfumu, donc konzi na côté na nga. Bazebele ba businessman oyo na kati ya mboko bazali bazebele. Na dernièrement namonaki kasi CDUT ko bima 20 oyo, namonaki businessman moko alekaki wana ye baza businessman. Et puis toza susu na ba Ben la mama za businessman na Niva shop. Et puis mais na ngai noir azati kaka nga moko, mais naza na besoin ba noir baya ba benga tout ça tout ça les logos mususu lisusu. Donc vision na ngeza moko tout ça la ini, tant tout ça la ini ngana ina idée, Ezra ça ina idée, Elton a ina idée,
toyeba ndenge ya kokumba mboka wana mpo abotela biso mboka na te. Mais eloko nga na sali ya recrutement na Irlande ekose limite kaka na Irlande te, basi resal nango mpe kozala na kini na mbinza mpo naza na baide ebele concernant mboka wana. Mais gouvernement en place babandi boulot ya une semaine tosimba bango topesa bango maboko totala nani azolinga mema mboka na désordre tokozongisa na molongo. Mais ndenge nalobi kaka ke non baide eza vraiment ebele, je veux même pas élastifier ça na kati ya plan haut pour le moment. Bambote mingi na bacamarade na nga nyonso, remerciement na nga mingi eza na bino ndenge boza wana, surtout po bozosala makambo ya bien na mboka oyo, pourquoi pas koremercie bino. Alors yo Sami, merci mingi, et puis Jansi, merci. On a remercié mingi mwasi na ngai mama Yuyu.